Voilà, bonjour. Bonjour. Aujourd'hui, c'est samedi 26 janvier 2021. Donc, nalingi lelo. Mingi na bandeko oyo bazalaka bakotaka live. Nalingi tozongela peut-être tozongela masolo na biso. Ndenge ezala comme d'habitude il y a dimanche. Merci d'abord na bandeko nyonso tout oyo bazwaki temps ya kolanda émission elekanaki semaine passée. Nazwi vraiment ba sujet ebele natangi na email na ngai nazwi ba sujet ebele et puis nazwi ba félicitations ebele ndenge nabordaki sujet oyo. Na osenga na bandeko na ngai vraiment tomeka kopartage na bino bongo et osala ngai ba courage ebele et puis ba inspiration oyo nzamba opesa ngai mpona meka kosola na bino ke na partage yango ere nyonso tu na bino mais comme d'habitude soki okoti sikoyo meka mpe kotindela ndeko na yo mpona yebi sikoyo toza na confinement bato nyonso tu baza na kati ya ndako bato nyonso tu bafandi na kati ya ndako bamisusu nde teknologie ya mikolo ezali c'est-à-dire bato bakolanda biso sikoyo boza na kati ya mbeto bao balamukai mo avant parce que bao balamukai mpe na retard neti biso trouvé na salon après avoir kota na rédaction mpo koyeba eloko nini na kokosola na bino lelo. Mais avant na banda émission nalingi nasola na bandeko na biso mwa moke concernant makambo ya liwa ya tante na biso oyo auti kotika biso na nkombo ya mama Hélène. Nasolaki na bino mbala elekaki mama Hélène yeyo momoni ye yeyo mama Hélène yeyo auti kokufa kala mingi te nazongi sisu na bato baomona ye bien mama Hélène yeyo auti kotika biso kala mingi te nasir bomoni mpe na kozongela yango mpe lisusu nazo senga na ndeko na biso oyo azo faire circuler video ya mama Hélène ntango azalaki na bomoto na ye azobina na kati ya salle na feti moko boye. S'il te plaît alongola video parce que toza na ntango ya mawa toza na ntango ya bisengo te et puis tozala mwa moke na mwa ba réserve moke soki olingi otinda video ya bato oyo ya famille oyo ya bato bakufeli yango il faut oza quand même na mwa ba permission ya kotinda video wana eleka na ba réseaux sociaux parce que bato mosusu ezosala bango bien te bamisusu baza na mawa mais bazoyokaki ba video moko ezali comme moi personnellement j'ai entendu que batie video moko boye mamele baobina bango na mobile na ye na kati ya na feti moko boye quelconque même soko priaki ya filmaki yango okoki toujours ogarde yango mpo na yo moko eza baarchive na yo moto bozalaki na ye garde yango mpo na yo moko mais mpo bopublie yango ou bien mpo na opublie yango na baréseaux sociaux normalement il faut quand même oyeba soki olingi osala yango ou pas parce qu'il y a des vidéos oyo ezobima de temps en temps mais bato bazopublie yango te mais bato balingaka kopublie babiloko mosusu oyo ezoconcerne mpenza yo te mpo publie yango ozomona. Donc ndeko wana oyo atiaki yango ye moko ayebi ameka kozongisa video wana alongola yango na place mpo ezosala bien te soki moto akufi basalaka bavideo ya ye pamba te kotia yango na kati na nini plus bokokosala émission soki bolingi bolobeli mais kotia bavideo na ye eza bien te. Nazongeli tala mama Hélène yeyo oyo aza tante nanga propre ye moto auti kotika biso lelo nde tozoloba boye toza na certificat de décès et puis tozomeka kosolola na batapon funèbre
pour basi bapesi biso montant ya cercueil na package nango ndenge ezalaka. Donc tokendo tala na cimetière totala libulu jeudi, et après tomega koluka moya kopesa ba mbongo msusu pour ba permettre biso to garder booking autre ça la provisoire pour to ya ko annoncer nango. Mais tozwaki numéro ya account po bato bakanda obenga biso baotuna biso numéro ya account mpona bato basala contribution na bato bayebi ye. Numéro ya account yango oyo soki mutu akotala yango bien to mutu akotala yango bien te nazonga yango sikoyo mba mosusu. Numéro ya account yango oyo, numéro ya account yango oyo. Donc mutu soki atali yango okangi photo eza na nation wide, numéro ya compte yango oyo, et puis na kotia numéro ya compte yango lisusu na émission oyo. Donc oyo bakomi bien yango oyo. Donc oyo eza na bic soki alingi, oyo eza numéro ya compte ya mwana na ye, na mwana ne propre ya mobali, parce que après réunion todecidaki ke bato nyonso tu baoyo bakontribue mpo na ye batia yango na numéro ya compte ya mwana na ye oyo baza na besoin koparticipe mpona koyede kolanse video mpe mpona ye eza nde tomonaki yango mpe eza bien, mais tokomi sikoyo na mamba kotia mwa quelque chose mpo emeka koyede famille wana mpona banterrement ya moto bino boyebaki ye. Alors short code nango ezali 07 10 40. Na répété short code nango pour na kozonga sa na okomango pe na se ya nini ezali 07 10 40. Account nango ezali 51 25 62 76. Donc account na yango ezali 51 25 62 76. Banque ezali nation wide. Kombo ya mwana na ye ezali MR nde tobengaka messier, après tie B. Mbokolo. Donc Mbokolo bakuma yango avec MBOKOLO. Donc kombo ya mwana ngo ezali Mbokolo, Monsieur Mbokolo, MR B espace MBOKOLO. Na okomango après pour na kolakisa bino. Donc ba donner nango yango yo yango na mutu oyo alingi a contribuer pona makambo ya Mama Hélène yango yo. Alors na kotia pe numéro ya contact soki émission esili pona ko bato baza na besoin ba contacter mwana o baza makasi na technologie te, mais je crois que facilitation ezali mingi epai ya na banque soko keka pa na banque na yo obeti yango ou bien obenginga na rebandeli yo lisusu a compte wana otia yango ekozala mwa bien. Eza pona bato oyo baza na besoin ba contribuer pona mambo etali ya Mama Hélène oyo bato nyonso tu bayebi ye. Nde nalobaki avant na bande émission ke ndeko oyo atiaki video ya tante, c'est-à-dire Mama Hélène, que azobina na feti akoki toujours alongolango parce que ezosala vraiment propreté. Pour toza na tango mawa soki video na bosalaki ota bozali bino mbale, mais meka kolongolango parce que ezosala propreté, parce que baninga bazolela mais bazoyoka ba video mongo ezokota kuna azosala ambiance na ye. Oui, ezaki ambiance na ye le passé, mais aza susute toko kanisa kaka ye na nzela ya video wana oyo azobina te. Alors soki ndeko wana ou bien bino moto boolanda yango soki boyebi ndeko wana tiaki yango na mire na ye boyebiseki alongola yango eza propreté na minute oyo. Tolakisa toujours makambo na ye oyo photo na ye oui mpona koyebisa bato mosusu oyo bayebaki te soki akufaki bakoka koyebaki no akufi, mais kotia video na ye eza vraiment mingi propreté.
Donc pour na mambetali ya enterrement, je crois nako signale bino soki jeudi bandeko bauti kuna, donc y compris nanga surtout uti kuna nako kozonga pe vendredi pour na ko annoncer bate belé babengaki bazana besoin participer. C'est le moment yango yo on appelle si ba à compte nango na pesi yango pour na mutino surtout ameka ko naba on appelle ça compte ya mwana na ye. Les amis tout mususu te eza compte ya mwana na ye. Donc biso nyonso tout to participer kuna. Nazo rappeler lisusu short code na yango so na carte banque na short code na yango ezali 07 10 40. Nazongeli short code ezali 07 10 40. À compte nango ezali 51 25 62 76. Banque ezali Nation Wide. Donc ce qui au tiembo on okuna au commis référence na yo. Cheka combo na yo et au sala bien. Mais à compte de PC eza à compte ya moana. Donc tout ça là bien. Et puis je rappelle encore une fois que bon la vidéo on a de quoi checker vidéo on a que tant azobina alongo lango et tout ça là bien té. Toujours quand c'est na mawa to quand c'est na makambitali ya ba vidéo na eta mazaki. Regardez moi pour archive na eza bien mais o eza vraiment important pour le moment ezali tozui package o ezali moins cher par rapport à bah et puis tu négocies la bango bien mais siko eza likambo ya kokokisa mbongo pona tout ça la enterrement et les cas na bomeseno ndenge zalaka. Alors annonce monsieur ezali que tant azai ko fanda na mobile na ye mais pour le moment mobile na pe aza sous sérieusement malade aza na hôpital oyo nyonso tout ayebi ke soit tant azalaki na nyongo na ye ameki ko contacter surtout nga ekanga nga nazopesa toza parmi bato tozo coordonner makambango o contacter nga ou bien soki yo oyebi ke ozalaki na mbongo ya tante contacter nga na otia na orienter vers moi na ye comme ça bokende opesa mbongo soit biso topesa bino ou bien soit yo okende opesa mbongo na yo oyo oyebi ke ozalaki na nyongo ya tante topesa ngo pa parce que mowe iso akufi akotu na nyongo te ba batu na nyongo zaka volontairement biso na biso toyebani ke non nazaki na nyongo na ye nazoki eloko na ye boye nakenda kozongisa yango tosala ngo ndenge ezalaka na bomeseno epa na biso ke moninga akende mais otika na nyongo na ye akende bon après oza na souci après tokobosana oka nde tobosana tosala mo effort wana mpona makambo etali ya liwa ya tante. Donc moto oyo ayebi ke aza na nyongo ya tante akende okota na contact na ngai comme ça atia mbongo na ye kuna nde ekozala penza bien. Donc bato balakotaki na depuis émission na si bosi boyebi yango déjà tozosenga na vidéo wana na moto oyo atiaki yango alongola yango parce que c'est pas une bonne manière ya kopanza sango aliwa ya kolakisa vidéo oyo moto akosala ntango azalaki en vie azomela azobina banini tout et tout eza penda propreté. Bandeko ya église po azali kosambela bandeko église en tout cas numéro ya compte yango wana et puis kombo ya mwana ezali Darius na kombo na mboka yango donc surnom na eza Darius. Soki oza na besoin de contacter olingi oyeba benga ngai na kotia na contact na ye bokutana comme ça boyeba nde nini po azalaki mpe moto ya bagroupe azalaki mpe moto ya bagroupe donc bama Cécile bazali bani bazalaki bagroupe numéro na bango bayebi ndeni baosala bacotisation ndamu na bango. En tout cas moto nyonso azalaki na besoin de participer kohésite te soki ocomprendre numéro ya short code bien te obenga na oribandela yango na ndenge ya bien. Bon voilà. Et puis tokotsana na bandeko mususu pour après to banda kosala nini émission na biso et ozala pena moi moke bien. Dans ce tokotsi tozwi ata toleka ata 20 personnes pour oyo bandeko mingi balingaka ntango tosala émission bango mpe bazalaka soki bazali esalaka bango moins bien au lieu ke bazala na retard
mosusu na retard oyo kaka te nayebaki te nga na nga nalanda mpo lelo eza émission soki moto alingi atia commentaire akoki kobenga mpe olie kokoma contribue ekozala mwa bien mpo baninga mosusu bayoka yo. Alors nalinga avant na banda émission na nga naloba boye Congolais comme d'habitude asala différence ya ye moko mais a expliquer bato bien te. On a Congolais comme d'habitude. Et ba auteur ya ba renisseur, c'est-à-dire bato basangi saka bato na libanda mboka ba expliquer pe biso bien te quelle est la différence entre politique et sociale et l'église. Au moment tant to lobela makambo awa on a biso bokoti biso tolinga ma politique te. Tolinga politique te. Mais tolinga mingi par exemple ma so le membre église qui n'est pas membre église. So le membre social qui est membre église. Or to bo sana ke okoki ko parler makambo ya politique te sans pour autant donc okoko boya politique te parce que politique eza na katia social. Donc, politique est un akatia social. On peut éviter politique parce que au sambelak. On peut éviter politique parce que au binaka, to lingara musique, to ni non non non. Parce que tout est un akatia politique. Peut-être interprétation, explication des amabés par ignorance, mais tout ça, bison sur un akatia politique. Na repère cet exemple moko. Lelo o to fandi bison sur tout. Même activité moko ezate, église ezate, nini ezate, où ils ont contrôlé ces années, c'est la politique. C'est que comment tu peux éviter politique, mais tu s'intéresser à la sociale. Or que na katia social politique ezali. Parce que na katia politique, batia bakengeli, c'est-à-dire ba surveillant, peut ba faire au bateau ba faire tournaka babilo kona bazali. Nde yoka balobi ministre de la culture, ministre des affaires étrangères, ministre de l'environnement, de bâtir un ministère. Donc ils ont le quatre églises, aux autres pasteur, évangéliste, prophète, nani. Donc organisation na bango wana na katia politique ce que ils allaient. On peut échapper parce que ils ont bateau, social ils ont bateau. Sur place, il faut mibeko ezala, ordre ezala. C'est-à-dire, ordre, bato wape sa mibeko wana, selon de wamba yokanara, eza ba politicien. Ce que ceux qui osali mutozo vivre, et que le bique nga mba politique etalinga ite, nga la otala marambo ya business na nga na mosala, oza ko se tromper parce que okokoma na mibeko. Tango okoma na mibeko, ba politicien de bango, ba fanda kama no votara ba mibeko, nde ba kotambusa bino. Donc, beaucoup yo éviter politique te. Ezalo sambelaka, oko éviter politique te. Il faut yo kakayango. Pour lelo, to moni yango ke ba politicien basali nyonso ke po batali sabino bat musu bozo vivre en ignorance, batali sabino ke lelo soki biso to lobby ke lelo to fongola bino bo bima. Yango moni lelo ba pasteur bazoki na bakwena bango, bakomi kote ya biso na ba réseaux sociaux ndenge biso to te ya boy. Bende to so la boy. De va passer à ma commune dans le mais balobi na bango bi par question na kate ba salle. Par question beaucoup tana que 15 personnes vont prendre la place mo babo yango. Wana c'est pas politicien. C'est que bazolo bela batu. Batango ne biso. C'est que pasteur na biso ba te biso que bango basa apolitique. Et que bango basa la politique te. Mais parce que les politiques sont contrôlées bango. C'est ça et là que memi biso lelo na kati ya mboka oyo biso Congo et là que memi Congo et kufa ezali yango wana. C'est-à-dire ba pasteur biso ba pasteur ba ote biso ke kozala na Jésus-Christ, c'est-à-dire ozali kolo ya makamonyo surtout. Oui, naza d'accord, mais sur le plan spirituel. Mais sur le plan physique, c'est-à-dire na molimo na koki kondima, tout compte na ko ndima te. Mais na bo moto boye où ils ont dirigé biso eza église te
politicien. Alors, il faut tout ça. Même si on continue dans la Bible, Bible, tout ça, autorité établie. Pour te dire, moi, Bible, on m'a manqué. Et autres, on a tout ça, bateau, bakambi. C'est-à-dire, nous, on a l'église, tout ça, pasteur. Ce qui est normal. Tout ça, évangéliste, et ça, c'est normal. Il suffit pas de les évangélistes, il faut moi, respect panaï. Même si c'est un pasteur, respect pour panaï. Mais le pasteur, il diriger les politiciens. Les politiciens, ils diriger les pasteurs. Indirectement. Direct ou indirect. Alors, dans ma cambo, il faut tout l'anda. Les autres, on a neti, na moni bande kumoka komelinga alobi a komelinga ok. Papa kanga nga na bande kolanda na bande sala émission pour ba mambotali ya mbongo ya odefa mbongo. Après alobi a papa kanga na bande kolanda makambo ya mbongo metango koti na politique nga na zobi mananga. Abimi, ok. Yango na suba belemane surtout wana pina ko développer mon ndam. Soki lelo tozolo bela makambo ya douane. Na ba commerçant oyo a kendra na église mais asambelaka mais makambo ya politique alingi ne kolanda ngo te siko banani oyo bako kodimine prix ya douane. Ce n'est pas qu'en priant bozo prier à les douanes ekiti. Non, il faut message comme pas na ba autorité ya mboka pour ba dimine ba douane wana. Pourquoi? Ce qui douane leki cher et ça quelque part pour freiner développement ya mboka. Parce que ceux qui n'ont pas bimisende dans le bac dernièrement, au sombi télécommande, par exemple pour le kotika télécommande oyo. Baboka ango de temps en temps et belé, ton ba pound shop, ton ba bilokos koto ateka ezango e belé. Mais na kini ba télévision mususu et nti lelo ba télécommande beba et ça la raté. Na cause business mon na lokoti ango e belé. Ya ko lokota pamba. Na ye na mona kini ba isinga bike pona bimisa mona teka mona kini moto mo atielinga primo imaginaire 10 télécommandes tam sala bina ngabike il faut na payer $50. Na calculer mais oh écoute avec $50 na payer $50 ya nini. Siko pona siko baye bisabiso ke prix ya douane ekita il faut bino bato bokenda église botiaka litoi na bino na politique. Parce que douane bato diminuer douane za ba politicien. Bakofanda ba ministre de transport ba yebi ba fandi ba momino sote fandi ba yebi que non de tous aller à douane il faut ça la moins cher pour permettre à ndeko na biso ba kotisa ba biloko eza biloko akoteka eza ba voiture eza ba biloko bele ba kokotsa ngo. Mais ce qui douane eza cher et loko mo eko marché té. Ce qui taxe eza cher et loko mo eko marché té. To ya dollar ezo mata. Taxe bato wana bazofuta taxe te. Siko yoza chrétien au sambela. Yibisanga siko bako changer to yani na mondeni. Mais il faut yibisa passer na bino akoto a prière, c'est-à-dire to comment prier ne loko moko o eza na nzela te. Donc prière eza na actualité te. Pour mutazo prier nzambe sunga biso président Fechi a dimné mais a dimné soki taxe soki ndeni. Nzambe sunga biso président non ozo adresser message non et pas na nani. Monsieur sa pasteur dans la carte église a ko changer ma cambouza politique parce que il y a ceux qui savent que y est aza a politique. Aza politique. On peut remarquer que dans la communauté nabiso nous avons des évangélistes. Nous avons des prophètes au baïb ça qui biso bien depuis Kalake biso toza na ba toza na banane toza na ba évangéliste toza na ba PDM décor. Merci à toi, mon frère Natal Arayo. Moi, je suis publicité dans le rapport de décoration. Vraiment, nous avons pour Moussala Pena et Zomona. Nous avons pib pour tout le monde dans la logique. Donc, on a dit que ça me bien. Nous avons pib sans intérêt. Mais c'est bon. Lelo, tout ça, nous avons corona. Mais ceux qui ont dit que nous prier. O bazo le canaliser va prier ata moko na bango azo mema na actualité té c'est-à-dire mambako mais soy muta kufi to kamwe ho muta kufi o bolamuka na tongo muta kufi mais ba prophète na biso buye bisa biso no toyeba buzo pe courage ya koloba soko koti na kati ya bible omona bato mo bazaki na courage ya okenda koyebisa roi ainsi dit l'Éternel
Donc ake koyebisa parce que obanga te nzambe ndatindi ya loba. Mais les autres ba prophète courageux wana te. Ba ça biso au juste par exemple neti maladie ya nini tozo tâtonner bison surtout na kati ya ba réseaux sociaux. Sans Natal Sabato que boyeba ke soki yo oza ko s'intéresser na politique te politique ko s'intéresser na yo. Ba politicien bakangi ba biloko ba okotsa biloko kolia te na kati ya Congo nzala esalemi na ndenge ya mabe yo kasi nzala wana kosila po yo zo prier non kasi tango yo zo tinda déjà mbongo zo kenda kuna pa mama na bino alia po mama na bino afuta ndako mais de bandako ezate bandako ya l'État biso to fandi atoyebi ke l'État azana bandako na ye oyo atiaka balokate bafanda ezalaka moins cher tobenga yango ana Angleterre council ba housing wana tobenga yango housing awa de ça à l'État. Ils sont moins chers comparément à banda que ça privé. C'est que pour diminuer le prix na yango. Pour diminuer le prix na yango. Qu'est-ce qu'il faut faire? C'est-à-dire il faut qu'il y ait un parlement, bo fandi bo lobi que non, bato bazo sala mingi te neti siko bato bazo sala te, bo fandi bato na kata bandako, mais bato bazo obligé faut futa mbongo. Ya ba rente wana. C'est que to sala ndeni. Tant que ba l'État ko ba OK, d'accord? Le roi va foutre te pour biso to kangi ba mba na kata ndako misala ezate pendant une année auto tsango ya lockdown ba foutre mbongo te ou bien ba ko benga na pe mutu na kata ndako te po ba bosa na ke mikolo yo bazo nga kutu ba twala na malili te service eza emergency lelo ezali service ya gaz ce quand ndako nous a problème ya gaz au moins batona ba ya rapide parce que ba bike po na bango malili wana nde ezo causer symptômes wana et circuler rapide dans tout tabac. Si vous balobeli on a parlement donc beaucoup qui m'a makambuté ba pasteur na biso ba yebisi biso que non église n'a rien à voir na makambetali c'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. Il faut tout changer façon à la makam. Biso faut changer façon à la makam. To changer de façon dans ma cam. To prier trop. To fan na mindele. To mona mindele. Mundele croya kana prière te. Mundele. Ce que yebisi mundele que nazo prier pour na yo. Mundele croire na mote. C'est-à-dire azo croire na biloko oyo. Basali yango question na meli paracetamol na obika. Mundele azo croire na mo. Biso loko to uti na ba kindoki makambe belé. Ndi tozo croire na biloko wana. Alors kindoki wana e utaka na jalousie. C'est-à-dire oyo azana kozwa koleka oyo motema mabe wana muso amonika ke mutu azwi il faut na yinaye azwa te muso amone oyo azwi il faut na yinaye azwa te donc place motema mabe on est utande place kindoki botama kindoki ça nécessairement te qu'il faut moto aboma yo po kufa non soki moto déjà aza jaloux na ezweli na yo aza ndoki so na mutu na ane loko monte mais yo zo créer trop et que ya komi ko tiao bakal ne loko nae ba bengi neti muto te yo selanga musala kote te muto na sola bien te muto soko bengi mais yo na muto mbona problème teni te mais olubika sola bien te est-ce que usala asala wa dia musala tu alibosu po futa mbongo te ou bien o benga ya musala musala sisite non mais siko olubia sola bien te par rapport à quoi ça wana pe ba critère ba ndoki yango wana donc il faut tout pour manipuler comprendre différence entre les politiciens et l'église. L'église ezalaki bazaki na likopa moko. Bazaki na likopa moko. Ce bozongi ba histoire na biso ya kala na Afrique remona ke ezalaki tango mindele ba ye po ba mindele ba na shift na bango ba auto benga shift rotation shift eza yo osali na tongo ti 12 heures aussi ici o mon super azui bazaki na ba break na bango o l'idée na bango pezalaki nzoko ba mamelo wana pe na kati ya l'église bazali kolingana entre bango na bango na ba mindele na bango bazali kolingana ce pas juger mona bungi aye kote oyo aboti atiki mona kote oyo azongi kuna parce que bango ba faire croire no ke bango ba osala nzambe ba bota raté ti e komaki na mama to komoyi bango ba secret na bango bazwaki siko église sikoyo ezo travailler na gouvernement ba travailler na gouvernement c'est-à-dire pour pas faire avancer justice na bango jusqu'au église et mibeko na bango ezali église ezali quoi pont ya ko de entre peuple na entre c'est-à-dire peuple na mibeko
ba gouvernement bazwi mibeko église yana siko ezodoze bino kosala moninga mabe te soko osali moninga mabe eza pesa ye litama kote oyo azongisa kote oyo koboma moninga te église eloko ezo cool down nde tobenga yango ezokitisa bato température parce que baviolence elaki mo ebele bandini etu etu mpo bango ntango bayaki epa na biso bayaki na esprit ya violence babomba bato ebele bomba bato ebele mais ce que fallait badoser biso sikoyo mpo biso toyaki na esprit obeti babeti yo onyati banyati yo maintenant ce que bazwi église na millier mpo bautiliser église juste mpo na kopesaka bango bainformation soki mundele moko akufi okomona ezalaki na bloc moko ya bato bazalaki komonaki non bawa baa mabe soki olandi bahistoire ya fumu kimbangu akoyebisa bino ke non bato bayebi histoire yango bien kimbangu azalaki bake bato baosola makambo bakosolola eza makambo bango baosala te basosola ndenge me bakoya na se na makambo mosusu bakimbangu batimbelaki bango ayebisa bamasa bango na epoke abitele bato baosola bien te bamonaki kimbangu azotimbela bango ifaki batake ye na bamarke ebele mpo bahumilie ye na marke epa otimbela bango batie baeglise ntina bavillage bakabela muno mo elamba me makambo bango basala na se boye bango te donc église eza kotambola na politike nzela moko bato bazokende tubele mpa na bango osali mabe mundele moko balekani na nzela na butu mpa bomoni oza suspect ale babomi ye mpo soki bolandi na histoire neti na baéquateur kuna oyebi bakata bato bamindele wana bakingo banini na baviolence bango bayaki nango avant baya na systeme minduki kasi olobi mwa moke pamba beti yo lisasi okufi nde bayaki kozwa siko bato na esprit parce que aparti ya masasi mais ezali mpe na bato mosusu bayaki pendaki non soki atobeti lisasi te bokobeta 12 balle ekote na nzoto te face à face boye ekote na nzoto te basali tu baluka bakutana na bato wana basalaka ndenge nini moto mna babeti lisasi abiki ezalaki ndenge nini bazoloka bazokuta na bato wana bameka kosola bayeba ndenge nini congolais akodevoile secret pardon bayebi esalaka boye soki bapesi bango mpe système soki obomi moto fo loba omonaka ngai moko botango na kote na kati église nakomo bamoni mese soki mete soki na bakombo na bango baprêtre na bango tomonaka banini na bango bamonaka king soki king biso bato oliaki ye na likopa mwa masa yango tosenga tubela nzambe alimbisa biso na banini tu etu bango bazwi information ye moto obomaki soki obomaki fo loba vérité soki olobi obomaki fo loba vérité oyi olobi vérité no papa vérité sili bango bakomisi message na service ya renseignement na bango epuis ta mosusu ozoloba bango oloba bango na kati église bayiso ifo oloba bango tubela yango na kati église parce que baplace bato bazali olobi osilisi omona 2 mois soki après baye korécupere yo oke na boloko me olobaki yango na kati église okomona mpe ta mosusu paster wana na kati église tosango wana na kati église aorande mpe mpe bino visite na kati abandi mpe koyebisa bino ke non boye en tout cas nzambe aza na yo oza awa mais en tout cas nzambe aza na yo tokosala badémarche nyonso tu me bakati ota mosusu live mais ye azoya kodose yo badoza bato na malangage nini babi bakangi nde mosuni me bakangi molimo na yo te bino kuna amen mais c'est clair parce que ntango bakangi nzoto ekoti wana fonctionnement nzoto na yo na ntango tolaka na butu esprit ekendaka mais fe ezonga na nzoto ndenge nzambe asali yango mpo nzoto ebanda kosala makanisi oyo molimo ezotinda esala siko ntango bakangi yango bakangi molimo te mpo molimo oyobima nango te okofanda mpe na butu ololata ndoto ke no na salon na ngai ifo natia mwa couleur moko nana te ntoto nakendeki na nini sadi molimo bokokanga yango te donc alobi na eloko moko te mais nzoto na yo bakangi yango efandi bina na boloko wana obima mpe te c'est-à-dire église ekoki kozala séparé na politique te biso fo na système na bango awa bakendaka tie epa na pape bakomi epa na pape soki problème mosusu ezali elekeli bakendaka tie epa na pape bake kosinspire epa na pape pape mpe azalaka na un mot ya koloba mpo bonzambe na bango yango wana basala yango eza bongo bake pape alobi te bana wana bazosouffrir botika na bango kote wana makambo bo ti omonaka balider na biso bakendaka ti na barome bakekuna bakende somba na bapape donc bokokima ngo te donc bokokima ngo te donc nalingaki nasala nini na combine eloko oyo mpo toza na kidiba trop
biso bacongolais tona bakidi batro eza na makambo ebele oyo elobama me tokomona logique ya fonctionnement nango eza normalement eza ndenge wana te eza ndenge wana te ala faut tomeka kosola nango ekozala mwa bien to comprendre ke soko olingaka kosambela linganga mpe oyebaka mpe mambo ya politike nde ezotambola parce que c'est très important tozomona na congo ti nzela ezokufa nzela eza bien te est ce qu'il faut prier nzambe esunga nzela ya congo ebonga nzambe tomoni na gambela kuna soki bamati te tomonaka bacomédien na kati ya télévision baosala na internet baosala nzambe esunga gambela mabele wana mai wana euta bisika bikauka me alamoki na ntongo azokaka bisika bikauka yango eza kaka bisika oyo ezobimisaka mai donc ezolakisaka makambo ozoloba ezalaka bongo te mais soki totie pression na baresponsable ya gouvernement oyo baza place wana bakosala mosala bakotia mbongo ya mosala na place basali yango place ebongi donc oui kosambela eza nango bien mais tokomisaka maloba ya kosola boye mpo totalisaka bato ekozala bien c'est pour cela nazopesa bapaster na biso conseil ke bapasta toza na 21e siècle tobetaka masolo ya 500 ans passé te parce que ekoyede biso na eloko moko te mais makambo oyo tokovivre yango sikoyo toza na expérience nango soki tozoignore yango tokokufa tokotika bana na biso ata na eloko moko te tokotika bango na eloko moko te deuxième partie ya émission na biso ezali tokosolola lisolo ya conséquence ya lockdown et puis na ndenge tozogarde héritage na biso te tobanda nano héritage et puis lockdown après na héritage na biso eza nini bomoni chaque pays oyo toyei kokutana bango mpo Angleterre ezali pays oyo endimaka baculture nyonso tu c'est-à-dire elingaka lolenge ya bato nyonso tu Angleterre soki boza bandoki boza banini to banini Angleterre endimaka yango nyonso tu eyefandisi yango parce que baza bato oyo bazalaki baprêtre ntango ya colonisation mais sikoyo bango fo bafanda na bino baétudie bino bien baboyaka na bango te ozomona donc bango fo bafanda na bino nyonso tu mpo atala bino soki tofandi par exemple epa na baindien omona baindien baza na mwa système na bango oyo bavivraka tofandi epa banigeria baa na système na bango bavivraka so ofandi epa Afrique du Nord par exemple Algérie Tunisie Maroc banini tout et tout okomona baza na marque na bango bavivraka sikoyo soki oye epa na biso toza na marque te mais nous sommes des suivistes c'est-à-dire toza na marque te biso ba congolais toza na marque te nous sommes que des suivistes soki tomoni bato wana basali oyo biso tosali epuis tosala yango toujours na nsima soki bato basali yango biso tosali yango prenons exemple moko tofandi awa na mboka na biso tozokolisa bana na biso ntango tokokolisa bana na biso okomona mwana komi na 28 ans ya âge par exemple mama na ye topesa exemple ya mama na ye bango na papa ne bakabwana 28 à âge okomona mwana azoluka abala mama mpe azoluka abala mwana azoluka abala mama mpe azoluka abala donc na kati ya ndako guerre akoluka libala ezali chose bizarre encore okoremarke ke bana na biso ya basi tozobalisa bango mingi na banigérien na bagana mais eza rare omona indien azobalisa mwana na ye epa bana par exemple neti bana na biso eza bacongolais eza banigérien eza banini c'est-à-dire biso na bango tobina lokolo moko te balingaka yango te ebandaka na msepe na azoyisa na mwana yabi te oyo te mais tandis que bagana banigeria bayebi ke epa na bacongolais mwa faiblesse moko eza kuna commençons par bamama na bango eloko nasepelaka na mibali ya bacongolais place bozali na boolanda biso nasepelaka yango oyebi bamibali ya bacongolais bazalaka mpena raciste makasi
balingana kaka bango na bango ba congolais. Mais bato ba panjaje ba bima na masolo ezala mingi basi na biso. Bato ba panjaje ba bima na kati ya masolo basi na biso. On se retrouver tam na musala ou ba clinique ba désert. No mon Nigeria moko mutaza côté kuna mais abima na ba congolais. Tu ba congolaise. Mais au Kuta India, jamais, jamais, au grand jamais. Il y a moi si, oh le Kuta est venu côté kuna afandi. Mais azobi maso congolais a supervisé azobi manaï. Et aussi mbate. Au bandagout non degeni. Mais bat panza garde karabasi nabiso. Mais ba mibali vraiment. Na mona rapenda mo isa mo rare. Ba mibali ba kende ka ba congolais na congolais. Ba basi nabiso de ba komo katisa. Bima sans vision, sans idéologie, donc initiative exacte, donc comme on a dengoana. On est au musala désert comme on a bima superviseur na. Superviseur en Nigeria. Et puis ba Nigeria mo tant to kuta na mo na mile, on a so ngala ngala ba momi na biso ba congolais, mais ba momi na congolais ba ça rappelle moi bien. Tala erreur siko ya ba congolais ou ba ça na vision té. Ba congolais. Na ba mibali na biso bazaka bien te po alinga te. Mais komona ba mibali wana bango moto batekaka bandeko na biso abasi et pas ba Nigeria. Komona so fami place mo bo choisi Nigeria moko bazo panza ba boki bien ana mama bende amoni mo ba congolais ale mona timbisa bitala mo moto na alare moto na pena dongi il faut to shidai. Mais or que mo meta un peu au kota kuna zo shidati comme na mo na récupérer pe mo mi angoko. Mais ndeko na bino wa congolais. C'est-à-dire, toi, tu as une idée. Tu as déterminé tes panabiso. Na lingi bas na biso boza pena na idée te. Ba étranger nga na bango pena elo côté. Bande ko na biso muso bosala ki yango. O bosala ki yango. Bozonga na nzela parce que toujours c'est-à-dire to tia désordre moko boy na kati ba foyer na biso na niveau osakana te. Petit moko ba Nigeria a côté na ta famille et yebanité explication za mobulu. Bana mo pe mona air mo ba bala ki mona Nigeria bo to mona ba bota ba kabwani père ni akende ba ni donc bino botikali petit mo atika zo traîner na kata famille na bino boye position zate à temps oya ko soskoyo jeune homme mususu oya ko continuer na ye histoire des un peu désordre to ke na moi ordre surtout les femmes congolais tous en rythme na biso to boya naka to lingana entre biso na biso eza moi bien. Ba système ko jampara wana ko kenda ko sotara wana ko kota ba étranger ba nini boko tsa wana kata parler non ya fo masolo bo bima penda na kata masolo wana surtout ebele bozali ya bobali si bana na bino ebele na ba étranger ba père na biso kala bazala ki pourtant to benga ba père o ebi tant to benga ba père na so ba père bazaki na ba âge so sana ngole lote nous on est papa na zaki na âge tant so na ba âge tant so ba 40 ans mais a père ça bo déjà bino so bokoli aboti mle jabo spokolo omona kepa moi et papa wa kepa na msop Alain koy atanga kuta na kuna Alain moi no na kitoko na moni moi no fa bala moi nanga no fa bala mangona moi nanga ezalaki ba forcing te to mona bino bokota na internet ka yo mo so mutalabika kino obi ba bogare so abika moi si obi za kitoko na moni bina moi miso bina kitoko ba ni sali moi bien olingi ata Nigeria oyebi ete surtout bateau ba komba na Facebook oyebi no mutute nini te ni friend na yo nini mais so ka sengi wa friend po akumisa ki yo ozuye friend c'est pas pour solo masolo ni vraiment pour solo na masolo nini muto oyebi ete ozuye pourquoi. Donc tout tikana bas na biso ya système pour bas on va comme on dirait na mona ba on dirait moi bandoki moko bo on dirait n'était éviter bino na moi millier mais na faut pas récupérer moi Nigeria moko ya kota na kata pale te ya faux biso to lobela mamba bas na Nigeria te bas na Nigeria pe ba ko sala moi mode na basa lokwa ba congolais baza ebele mais to beta maso na ba mote neti na mono place mote ngala komi boy na ka master moko zo ebisanga en tout cas c'est bazali ya de goutte d'eau na kata océan. Donc, au tien moussap na mai, moi mon quai est tangué au tien na kate c'est on n'inganate. Ça dit tout va bazate. Na yoka ambo penate. Ça dit on a na milé to vivre les araki. Bazaka na mon margata azo tourna mais asana basika ba congolais.
mais basi na biso nde toyoki yango ebele pe bokomi ko faciliter bana na bino parce que ba maman moto bazalaka te so obi ke non tete Nigeria awa te ba mindele bazala na balobaka pa na bana bango na kati ndako ba biso kolingi noir wana bino ba bokutana kana libanda ti okomona pena ke mondele a décidé pena ke habite nga linga mwasi nanga abimbe parler na bango bakei bango na copine omona ba débat na kati parler bino linga mwasi nanga ya te pona nini bani mais bango balingi ete balingi noir te balingi okotsa noir pa na biso te baboyaka biso nde tozanga vision sans idéologie organisation eza te tozaka mokiliki desordre ndenge wana mais eza basujet ke il faut biso tolobelaka yango soit bapaster balobelaka bango mpo baoriente biso na même lignée Nigeria ata mosu azolingo juste kaka mpo ndeti batimbela sikoyo na bana bakongolise oyo tobotami tala baza na baidentité bapasseport etonda mais bapeti wana bakendaka mboka na bango ayaka ata mosu na doki te akende na mboka na bango atangi azongi aye kote oyo aye kobundana mambo badoki mpo afandisa yango nani sikoyo bafongola bango babikeba bana bakongolise bana badoki ebele bapeti makambo kotaketake bango aoya mwa mariage moko mwa vite fait asali yango ale abandi otake makambo badossier ifa botisa no mwana mwa rapide abandi otake makambo badossier ti ale biso mpe moninga bali sepela bokei mais non nasuka nango mota mosusu après soki abendi mwa doki na ye akomi mpenza donki moye bocontrôle mpe peti yango te mpo biso yango to na circuit moko te moye boye baso makambo peti yango asalaka eza te wana mama kangi mpe na matoi na ye kote yoko mpo ayebiki soki na lobi yango ekozala mpenza bétise afai na ye to solola bien to bakogarde culture na biso ndenge tovivraka ndenge biso tovivraka togarde culture na biso soki par exemple ne yo okenda église pasteur sikoyo aye baye kopresente mwana fo abala ye na Nigeria moko mais yo pasteur zwa mpe temps talisa na mwana na makambo ata kolinga te talisa na makambo ebiki tala ndenge ozokende na mwana aza étranger tala baconséquence nango eza boye banini tout et tout talisa na mwana boye olinga mwana meka opesi mwa baconseil omoni awa biso bando ozala na hôpital na hôpital soki mwana mwasi ya ba 16 ans aza na retard ou bien azwi zemi eza na basi moko bazalaka wana baza lokola bakansila c'est-à-dire bapesa baconseil balingi na bango yobota te mais sikoyo bazoyoba no abike non omoni ke fo bota kolongola zemi eza malamu te ntango babino ntango so bible ezopekisa mais ozolongola zemi eza bien te nzoka mposana ezaki yobota te mais alingi ayoka no ndenge oza kose défendre alingi ayokaka ndenge oza kose défendre amana te omoni soki oboti mwana okuta koza mwa bien bakopesa mwa ndako na yo ofandi obandi kosorganize yo moko banini tu etu ekozala bien mais ye mposala bango bazalaki yobota te parce que soki yoboti okokende okleme mbongo kote kuna oyana eloko kosala te nini te onokleme mbongo donc mposala eza obota te mais azopesa mwa bede mais soki yo oinsiste kaka obi te nga na mabota te nga sina otiki te natangi te ezalaki occasion mwa type moko tozalaki na baage ba 16 ans banini atienga nzembe banini tu etu bongo sikoyo nga nakende obota banini te nalingi nanga te soki omaintenir yango alors balongo sikoyo na étape wana batinde sikoyo na étape mosusu mpo okende kosala sikoyo babengi yango termination nde okende kotekuna mpo mosikisa mamba kolongola zemi na yango mais ta étape balekisi yo moto azotuna oke bota aokoso ye aza naposaki yo olongola mais ifa yoka yo bien mpo ezala lokola neti ye te nde moto atindaki yo moko na décision na epuis osigne ok obande ta step etina ndenge olongola tomeka kosolola na bana na biso toyebi ke eza vraiment retard mingi na bacongolais oyo surtout iloko nga nalobaka mpena mwa mingi je condamne beaucoup bato bazwaki chance ya korenir bacongolais place moko de plus de 10 30 40 congolais place moko baza na message ya bien te mpona bapesa bango baza na message ya bien te mpona bapesa bango bazopesa bango bamessage toujours ya korêver si vous allez par exemple na kati ya l'église moi j'étudie la mentalité ya bafemme congolaise na kati ya église so ake na kati ya église apriaka mpona mobali na ye oyo nzambe esunga famille na biso oyo nyonso to eza mitema mabe na kati na nini donc mpo na bango ezali soki mobali akendaka église c'est-à-dire bino surtout bosadere na kati ya église bokomi koyoka conseil ya pasteur
pour nous d'abord à save nano yo, c'est-à-dire qu'on save de ça à protéger yo. À protéger yo. Juste cas pour le mambo libal. T'as là ce qu'on conséquence nango. Bon moni tant que tout ça qui va petit hein. Là conseil peut dans un pays sango eza directement dans baki il y a lockdown na nini et au côté nango presque ça moins ndenge mo. Les autres on a lockdown. Vous remarquez que tout ça na temps est belé à kofanda na ba famille na katanda. Ça eza conseil pour na ba femme. Eza conseil pour ma femme. Et moi mouké pour na mibali. Eza na son sinine. Omoni kozana na école tant que na kotanga to bana miketo ke de classe. Eza na jour ya éducation physique. O babenga ngo PE. Bana bazali abayebi yango. Toza na récréation. C'est-à-dire tant que to bima, to sakana, to changer moi ba idée, to za moi mon peut pas bien après to zongi to continuer jusqu'au cours après kolia après to keinde bana bazala na. C'est-à-dire moto oyo azan expérience ya ko fanda na mwasi na katandako. Il faut créer un espace vide. Il faut chercher à créer un espace vide pour que épaisse yo temps pour se réfléchir encore plus. Mais sinon ce que aux un espace vidité et que causer bino ba problème ebelé na katandako. Par exemple moi qui ndane kayo azo na ndako ayi afandi a créer mon espace vide, à se distraire kuna musala pour to yara par pour bat musu bazali a kendaka na tongo problème nezaka ke kama bazana ba télécommande ebelé. Donc yo tiaka ba pile awa okamata tina pile awa okangi yango boye otiango kuna moto musu azui atiango na box. Donc tango kozonga lobby oyeka okamati pile wana okoti okangi yango pa otiango côté kuna pendant 10 ans to 3 ans tona sala keloko wana yango basenga moi break pe moi holiday. C'est-à-dire ebungiso moi eloko wana sinon et comme abena bias. Donc o lemba nango excusez-moi pour la bias. Donc o lemba nango parce que au salaire mo mikolonio surtout parce que le comme ça et comme na ozo lembelango tam suppose sala ngo na courage te tam so comme luka ba option moko ke mo fo ki makabulo pour lobi na ok na sala même eloko ngo parce que au salaire mo pendant temps belé ya mo ba mindele so bazaka so ka sala eloko pendant mo temps belé a changer boulot basala rapé a changer boulot a vu boulot mususu pour se concentrer na eloko mususu. Bazarapine ba week-end on a osala musala musu par rapport à musala oya sala moi décoration na ndako ça dit qu'on crée mon espace. Mais lorsque par exemple bas na biso bali ko créer espace T dans l'ingi faut zala et ne surtout na parler. C'est bien bon. Et bon ba conséquences dans haut. Les aranines na zoaki ba élément est belé dans un mot. Prenons par exemple la Mugina Tongo. Le quoi bana baza, de yo zata msusu, le quoi bana baza si qu'on a katanda. Aux zata msusu, depuis la muga qui tisco tout sur la non, aux ana chambre. On a chambre, tam msusu pe, avant matana rata chambre, aux ana bana baza ce qu'on a ça, là, ba osakana, binoza makele la koto ya, aux ana chambre. Vous faites la chambre. Ti 12 € comme au moins faire le bosonani. Pour créer espace de vidité. Moi, si nous avons parlé, nous avons namte. Ne bozanae, yupi na posu kope namte. Bozanae. O sélection mo loko mo TV za na ta chambre. Sélection mo loko moto d'amena encore. Akia sa lo pe ya tam so présenter on na ta chambre. Pour na salon bana ba osakana. Bana place okendete. Au lieu qu'on na ta chambre est vide. Asukolo pe namte. Elle mo boto beta mo tour na bon tam so lo bote tchelanga na salon na bodame. Oui, na salon bana bakimi na katimuna bo bandis ko dia sko na nini ye pelo ko sagi mo breakfast ale ye pa bandi pe kolia na bo fandi TV bo fungoli bondo tala TV bo papa titi bon tam sur 16h à laver na yo pe o laver na terre mais boza na batenia parler boza tam sur ye pe na mo nini Mosco au créer mon espace vide aux 8 téléphones aux on entend sur la chambre
ye pas zwi téléphone awa abandi pe ocréer pe mo espace vide na ye na batana ndo sola ende nini nga na fandi na ka ba nini tu suma bukana do aso fandi na kita hotel maté ti 17h yo sa ko bandi ko kasumwa nzala place live na chambre allez siko ipsindeni o sa sumo lo mo toliat o e kalamite alambi damas na sukola ki pe de pekate abandi la damas ne kawana siko bloko no sotono yo talango pour créer qu'il espace vidité yo talango parce que journée l'équipe bongo et comme est-ce qu'on a continuité d'abord quelque part lokola siko yo siko ozo comprendre te côté à soin il y a yemoko abandi ko perdre ango ando perdre ango place moko bozana e erne surtout parce que moi aye bateke non er mo bofon ando ti mo tam susu aye ko sukola 22h pas matana mbeto bozongi pe bino mi balé boza place moko bozongi pe place moko bofandi bino balé boti otala bana mai belé ba otala o lembaye et père moi on a besoin de matana mbeto sur boza fatigué parce que botape na suka sona ko za mo ba discussion mo amike pour ceux qui ont mis les places, ils ont créé espace vidité, qui ont moins fraîcheur, en Alibanda, ou bien qui m'a jogging, ou bien ou qui est moins libre comme ça, sur l'après. So bozora, bota la TV. Zora TV ka, au moins on sur programme, on a les programmes na ote. Ou bien pasteur moi bon, pour na plutôt chaka ba pasteur te ka zote ya, yo zolinga ko, yo skoza, ozo kamate ya na eme, oza contre mate ya na e. Tam se ko simbate, discussion bandi entre binom baleka wana parce que vous créez que espace vidité, discussion bandi. Tant que vous faites, ou à la côté, ou à la côté. Par conséquent, il faut mobile, il faut créer un espace vide. Il faut créer. Pas trop parler. Créer un espace vide. Manger, c'est bon. Réveiller, regarder la télé, c'est bon aussi. Tout consort. Mais il faut créer toujours espace vide. Où il faut que ça y ait temps, fresh air. Donc, fresh mémoire. Si vous quittez, tant que vous êtes parc, ou vous pouvez en boire au bunda. On rêve nos autres l'année en bois en bois non ça il m'a cassé on rêve faire tant ils ont mal parlé après ce mois inerte au désert du tata mazongi et réfléchir yo suso makanisi tant ce soit master mon bolate Willy Ndeni on a parlé ah na les gars match ezali OK bobo tala score match na Willy bon tu as ma commentaire c'est-à-dire créer un espace vide. Ok, on a tala match na yo boti na ba master bo créer match no boti titi tango match sili ozongi tango roya o mundo sana mo fresh mémoire na palais. Mais imagine que match aussi là yo match bandi o pe mnoka aw. O ba do tala ba match ya biso total la match te bien mo très bien tala match yo moko na tala match na baté belé yande moté sentiment o tala match ma baté belé ça moi bien. Moi commentaire banini. Mais si quoi et pas na biso mona opemi na moko pa ozo créer espace vidité opemi la ndi match bo ti ya mona bakan saka énergie pour diminuer ezalaka kaka soko sali mosale belé te énergie za okoko zala pe ofandi ka ndena fandi boy mais ozande concentrer ne loko moko ka makasi enen omundi na hotel bino boy ça demande l'énergie ou bien de expliquer bino boy ça demande énergie mais mo mona peka na silisi quand on a fait mais moral n'a pas comme équité moi mouké nassé de énergie et doser moi mouké parce que nous avons concentré d'abord il y a kokomanano pour na ba mambonga na koloba pe na s'inspirer na ba façon ni na kolobela et koki kokiti sangai moi force hein et kokita énergie ça te kapé o non na uti musala bani na lemité o ko lemba pe ka ndiko fandi bo me lembi. Quand vous faites boy, no lembi. Pour na nipo ça qui concentré na boulot, ba personne qui va boulot. La personne au boulot. Puis dem décor, aye bien ba personne au boulot parler mon salon, abina tonga ba no sala parler on a ba nini. Donc mutu ne zaka na ba calcul. TV pour na fixer mo et 7 mètres. Ou pour ça la boy, ils ont 2.5, ils ont nini tout et tout. Ba là tu il faut ça ba calculer c'est ba calculer. Parce qu'on a parlé à lembi. Aza monta ko lemba pour sali trop donc calcul alembi na calcul alembi na ndiga osala musate pas ko konde pe bulongo butu mais calcul siko azo sala ebele elembi si siko il faut tika pour so atikite ako sala mosiko na mo ba erreur mais siko yo so za professionnel te o mona te ka sala mon erreur il faut ça la professionnel pour comprendre que moi faute mo ezali
et puis à comprendre bien te muta tali loko oyo erreur oyo ayebi boulot. Donc énergie eza kaka te pour opema na parler. Non, il faut créer. Puis okamati na tane bat mususu okamata babiloko to mela ngana ba énergie ape na kana parler soki énergie dine akamati ka eloko ngo yona pe ameli oh pesa na mo eloko na énergie na mela ameli ti asilisi mais ozaka na parler et so senga il faut soit fraîcheur ozana makanisi musu ya sika o penser eloko musu ya sika. C'est-à-dire environnement tam su bana bazo chamo bakele bani olongo mo place mo calme bani nozali tam su ko causer na ba master ego salo mo ba échange wana ato ne pas master te mais aux 8 mois au créer mo espace mo bino master l'idée ni on mona ni Tottenham le ba gagner qu'est-ce que la table ni nana za na premier na za deuxième ça au changer makambo mususu au changer makambo mususu tala ba mbwa oyo bazalaka na o bakanga ba drogue na banini soki batie atambolo azoyoka wana siko aza mpena concentré azoyoka so amoni eloko mabe atelemi bu omona ta mosusu atelemi kaka wana mais atelemi siko miso na ye eza fixe kaka na eloko wana c'est-à-dire aza mpena concentré mpena aotala siko eloko wana danger ezali sikoyo moto maître chien wana siko akomprendre ke eloko mo ezali awa sikoyo mpona alongola ye makanisi wana ya place ya concentré place wana akokamata soit alongoli saki yango mbala moko mbwa alongoli siko penser na place wana pour ça que on va se récupérer. Donc moto il faut créer toujours espace. Il faut créer espace ya yo moko. Même basi il faut créer toujours espace. Il faut pas cause la trop collé trop pendant toute la journée. Toute la journée. Je dis bien toute la journée. Prenons par exemple ma Bible le basala raté. Après mané, bazo comme va paraître. A kenderne place mon côté à créer un espace cité sur la muka adame silisi azo commanda do libumozo la gaia ça va physique té nini té a bien la faire obimela té carpe ça la na fingité na lo bakato pe sa conseil o créer rapé mo espace cité nini té o kutata na ba na mai bosola yoka kit no de pepe maki o la le la muka sur mi balo mona ka kuna mona do aza momi na benga ya impuissant pozo ça elo moté au pays là boiti au melio dame na butu ok bosololi lobi na tongo ok bosololi donc grabo no bolemba pour bofandi pour jour mon côté bofandi pour temps belé bolemba faut créer espace et puis ça sera sous moi amour et puis ça moi love moi pour créer espace bete moi tout le monde botamboyer moi nini mon frère au dingana ina mo mutu partager moi ba idée no master ba ni tango zongi ça fait quand même du bien. Donc bref na lobaki na lockdown tozi mo makambo ebele basi musu ba comme na dépression parce que bazo koka kozana banate na journée ezalaki ke mère akeko tika bana azoki na ndako asali mo misala ko osala banini tout et tout et puis siko ekomi ke bana bakomi embrouillement na kati ya palais. Bon ba mibali pe mingi ba boulot ekufi so ba o ba sala na ba restaurant na ba nini tout et tout ba boulot ekufi na so biso na minute ba boulot ekufi donc akombe na temps ebele na parler yozo kan ça que ça bien bozana e bo pemi na kata parler mais ya na colère no kutu na ndemo o saka na te paso bouleke mais to ma na parler mais nga kutu boulé ça te ndena za botam susuka sanza o il fallait ba futa ngambongo après 2 semaines na so na moi là na ba ni tout et tout la réalité. Tam sa tika na moi débat la kitika na ko na payer moi Guinness na moko moi Shimbo na so ameli so que vide Dieu pose au PCT mais ce que yo sentiment no ka tipa ça mais en so il no mabe pour ampiaka place beto kuta na bani no mo tango place ngo kangami siko yo webse siko ngende ni ke na beta ta tour kuna bana mai baate mais tam suma benga kama ndeni man ampiaka mabe. So bok la femme moi 10 mois comme ça bon ata lobby na zone south te problème ate moi online bu au bok moi 10 mais lobby au sengote jour na au sengote pas en pia ka boulé ate le barata mon man bo di balo zone sanga le banga na di bal banine de panneau banine mais na chelo ka bu au bok eli na za na parler tant de coups dans na baye parler ma be ba petio pe suma ma kelele ba nini donc na bima na parler ga hermogo
na salon oso ekomi kata mosumo ba 14h 15h to 16h mo na bimi na salon pe TV mo pe longo mo malonga ezate pon azo créer espace te créer un espace vide man zota mon pepe comment yo la na chauffage na butu ezaki na moto elembisi yo makanisi ola muki pe ba 12h chauffage yango pe kaka papa okobika libanda leo malilia libanda nso okima malilia yo fana poto tango okima malilia baninga mso ba obose tango okima malilia baninga mso ba mo espace vide autambo anena mwa park autala mwa nature bani tu ya zongi tala tianda ko na yo attaque chauffage okangi ha mais beta mwa tour na libanda oya kozonga osentir ndako ndire moto eza mais soko zaki na ndako oyoka no kutu soki te ndako eza na moto sak lobaka moto libanda aya ko expliquer que ndako na no moto wa soko aye omono komi est-ce que bano bakanga chauffage o ta so bakanga chauffage on dit que chauffage za okamba nango kala mais parler nde ya moto donc conseil boso na pesaki pour na sisia pour ere bandiba ere match za la faut biso sur la match conseil boso na pesaki il faut toyeba que politique na église eze loko moko pasteur moko ko sabino teke bango baza ba politicien so banindi balinga mamba politique te to zabison sur na kata politique pour politique ezo contrôler bango bozo msa bango na épreuve siko nde to zaboye bato balobi na biso to fanda na ndako ba politicien et non pas pasteur. Et puis, il y a un bino, boye biso, ba prophète botanga ba kombo na bangwe belé bazanga en Angleterre, tale belé. Moko aye biso comme na tembe kanga mon pepe to sana mosika. Bango bakaka, surtout ba type bango ba makasi na ba parabole, to comme le temps de la fin. Ba bandenga to comme na temps masuka. Bongo sko temps masuka mo solution zate. Kato comme na temps masuka. Ba misu baloba ke non de to aller na makambo liwa eza susu ate to pambola ona ndenge mabetala ni baliwe landi biso. Tani liwe landi biso. To komi na tango ya suka yango na tendeza message te. Bolongo na biso ko banga liwa to luka to régler ba makambo na biso. Bana na biso abasi to linga to balisaka bango na ba congolais. Et vous allez bien. Si vous sauté na ye moko ake pa mindele eza penda na volonté penda te mais bon entre guillemets asali mo choix na ye mais ba petit na biso ya ba o bikolo biso ba Afrique wana ba petit na bazana d'esprit ya mabe ba faire traîner bana basi na biso ebele na zo ebisa bino batiki bango na bana ebele. Yo kasi ba pecha Ghana wana pena au kende Ghana abeta tour na e. Mais so akomi na Ghana kasi oluka pena munuka mboka na bango ti. Po biso to sala hango ti. Aluka munuka mboka na bango na kitoko nyonso tu a récupérer ba fandi yo saka ke Yesu asali na solo na ye kuna abekisa siko peti wana aya mikili. Tam so ba bomi de bala mo rapide atika na dokine pena bien bengisi tam so ba ke fa ba epe tam so na Londres ba pe ma côté muso. Boko ye ba pete pe bo rapide information na ete ninité. Ape na circuit na bisote. Petit comme ça, mi bali baza ebele. Bazo traîner. Bali sa bango pese moi courage, petit faut ba olukalar, petit kende moi boulot ba nini tout et tout. Pour kope ça sous-souté. Kope kufa ba période na biso ba kope la gine et kufa. Ba petit lelo moi sina sai moi assisi moi université ba nini tout et tout. Asa moi musa, tu vois moi musa ne mo bosso manager moi quelque part oui. Et bah ça la vie. Babanda pe ko bundana ka ndenge bino mikolo baza ko bundana mais avec conseil na biso malembe to ko pesa bango ka titi ba ko fanda ba maturité ko ya pe na bango ba fandi ba petit na biso musu ba yaki ba bana mikia mais ba zuba mo to tanga kompote ba kolisi siko bana mo maturité comme mo bango ba fandi mais les choses ka mutu passé mais mo mutu passé mo bulu mutu passé mais lelo ba fandi mutu passé lelo ba fandi. Donc, tous à la bateau, tous à la vision. Tous à la bateau, tous à la vision. Moi, je condamne fort, bah, mon minabiso, il y a des Congolais, ou bazo sopara, et pas na Nigeria,
na boulot ba désert boza ebele na jela masaka ne mona soka ayeli ya mobi manayo alobi no abiki non OK yo komi superviseur mais ba futa ka même salaire mais il y a commission soko superviseur soko zaki na ba congolais bazaki bo c'est pas no de commission danser yo mutu be sonte yo sala côté so si côté sala côté mais ba futa ko la rebelete ba futa ko la rebelete on profite peine lo ko côté mais ce que yende mdazo profiter na po ya zo récupérer yo bozo sala ba featuring bino mi ba na marque mais à cause yo zala superviseur on dimi pe ya ko sopa tu mu kie côté mibali mu kie côté mibali goutte d'eau na gâteau mais pas basse na biso ebele de to lingana entre biso na biso et sala bientôt abana mboka moko makanisi za Congo là c'est au sala so tali bien entre angolais Congolais Brazzaville na Congo Kinshasa toza bato moko toza penza bato moko penza bato moko pe kabola biso ka ndeba mais toza penza bato moko tout na royaume moko ok na Brazzaville so bandi banda côté ba oleki malukukuna so kati oyo balobaka mamunoko nyonso tu elobama na Congo côté ya biso balobaka munoko nyonso tu lingala pe balobaka ngo de toza bato moko donc biso na biso ekozala mwa bien côté ba pasteur na sengi na bino kaka ba pasteur bo changer bo tere biso makambo ya lelo basi oyo bayaki mingi epa na bino basali ba erreur ebele na mate ya kaka mobali na ngai libala na ngai soki ndako na ngai bana na ngai baninde duyo priere no kaka ndako libala priere ya mwana duzo comprendre sens yango te mais en réalité osalaka nini ok tosilisi siko tolongo siko priere na osalaka nini na vie na osalaka nini osalaka nini tosilisi mambo ya priere mais osalaka nini après prière tona ba réalité mon il faut futa bilo futa taxe futa makambe bele bandini tout et tout bango c'est de vivre en temps ya grâce bon grâce à mes amis mais bango vivre en temps grâce mais bino vivre en temps grâce te pour muta pe mi ga ndinga lobi na bino bo pa bo manga ta na lobi na bino na check carte na nga opesa ngala te na check carte te mais bana ma se bateya ki be moi carte na se o boka moi place yo mbongo on banda kofuta biso ezaki ya basale ebongo siko oyo tokoboka siko na kati no tokofutela ngo nini mpo liboso ezaki oyo tokofuta sale te oyo tokofuta tv te bawili muduku babimisa balare ebele o sale o tv o to nini siko so ikarte ebimi siko wili ofuta nini banofuta nini mpo baoteya direct bodenga na tokoteya nyongo eza te ezaka makasi ya crédit na yo bani crédit yango mpe eza wifi na palais siko tokofuta nini bon merci à trop mpona bino bato bozali fidèle mpona kolanda émission Air de Vérité nasengi na bandeko na ngai nyonso tu oyo balandai biso na émission lelo video oyo ezocircule ya tante na biso oyo bazotia ndenge azobina na salle na feti en tout cas moto soki amoni video wana akomela moto atiaki yango alongola yango soit delite yango parce que eza propreté corps basi bapesi biso déjà certificat de décès mama Hélène bomonaki ye Johnson Keto atiaki yango et puis nalakisi bino a na vidéo nalakisi bino a na photo mama Hélène c'est notre tante je crois yeyo mama Hélène yeyo donc yeyo tosi tozwi déjà attestation de décès toponi déjà package au enterrement au salema tokende jeudi po totala libulu moto nyonso tu oyo ayebi ye oyo aza na bonne volonté numéro ya account ya mwana na ye yango eza na banque ya nation wide account nango short code nango ezali mpona okoma yango na likolo na Facebook na ngai short code nango ezali ou bien moto soki amoni ke a comprendre yango bien te obenga na numéro na ngai 074
24 62 93 10 na PCO ba donner nde okosala yango. Donc mais na bato baolanda ngai sikoyo oyo baza na rapidité ya comprendre yango, zwa biki na yo soki olingi participer ekozala mpe mwa bien. Soki otie mbongo na yo koma mwa référence na yo ata kombo na yo ya pamba ekozala biso bien. Contribution na yo tosala yango kande tosalaka na bomeseno. Balobi moto mbongo akenda kobalaka na mbongo na ye moko te. Il faut ata mwa famille moto moko atiaka ata mwa 10 livres to mwa 2 livres to mwa 20 livres na ye po yeba ke tobalaki mwasi wana ekomi en pluriel, tobalaki mwasi wana. Mais soki oke kobala na mbongo ya yo moko ezalaka mpenza bien te, mpe spirituellement omona likambo ngo ntango mosusu ewumelaka mpe te. Ndenge moko mpe ntango tozwaka makambo na enterrement tosala yango toujours kana likanisi ya bandeko ata bokokokisa mbongo na bino, mais communauté na bato bozalaki na ye bomela na ye jour à jour, c'est-à-dire contribution na yo eza lokola osali geste na suka mpona moto na mpo bomona na bino mbaye lisusu te. Short code nango ezali 07 na répété 07 10 40. On eza short code ezali 07 10 40. Account number nango ezali 51 25 62 76. Na répété, account nango ezali 51 25 62 76. Banque Nationwide. Kombo ya mwana na ye ezali Messi, c'est-à-dire au kaka MR après komi B poussi espace au Mbokolo. Mbokolo yango bakoma yango MB O K O L O. Mbokolo yango na liboso bakoma yango Mbokolo. Voilà. Donc, oyo akozala gentil, asali yango, atie yango, ekozala kitoko, pe ekozala welcome na bandeko na biso oyo balandaka émission Air de Vérité. Dimanche, tu parler un autre sujet, et osasu ya bien, inspiration ezali, tu na inspiration ebele, tu kolobela makambo ebele, bandeko na biso ya ba ya bakambi to ba leader, c'est le moment où que tout l'axe bato que kobanga liwa te po liwa ya na nzambe ndimaka liwa ezala, mais liwa ya mabende liwa oyo motabomi yo nanko, mais ya liwa ya nzambe yango mpe ezali. Donc ya liwa penda nzambe nde ezali yango tobanga penda liwa te, tobanga liwa te. Merci na ba pasteur bozala gentil oyo eza mateya na te bino mpona lelo eza ko impliquer tout le monde. Willy Mudu kolobi mama Hélène azalaki moto ya bato nyonso man botika bato nyonso balela ye na ndenge nyonso video eza ezolakisa ke aza mama gentil. Oui mais eza pena na temps oyo toboite biso bato ya média par exemple, so na lexa vidéo na yo na ba réseau, il faut nazwa quand même autorisation, nazwa quand même autorisation qui a na cadre neta ba décès. Si azali muta bato nyonso tu, mais na cadre neta ba décès tomonaki vidéo moko bato moko ya théâtre akufaki bakokute na kati ya ndako alali na flore, mais bato bazofilme yango balanse yango mpe na ba réseaux sociaux. Est ce que wana eza na sens ya bazolela motu? Man, normalement, tous à quand même na mo éducation mo moi bien. Likambo eza ya bato bakufeli moto na bango. Baza na tamba moni na lero azobina. Prenons par exemple neti toza na matanga pa na biso awa. Est-ce qu'on a tie vidéo na ezobeta awa na tie yango bato ba ekotite po azobina ngo. Ou est-ce que vous trouvez on dans mato tie yango na matanga pena na télévision? To le kaka une émission mo pa moto mo atia mo te bimeke loka to kota pena ba YouTube. Ah ekotite kanga photo tiens boum. Ozomon eza ba biloko nostalgie ya yo moko mais ko tindika mo na ba réseau te.
parce que na lere wana soki na bandako bato mingi balingaka tamosu bamateya bamoteya bango banini tu etu bamateya tamosu bazoyembela nkolo mpona bango azongisi molimo mpa na nkolo baoyembela mais tamosu omoni ezocorresponde te na video oyo tie na sens wana. Je ne refuse pas que azali moto ya bato mais biso personnellement na compte ya famille tout le monde yango ezali mabe. Je ne sais pas nani abwaki video yango na baréseau mais araisonne ke eza mabe. Prochainement ata oyo yo ou bien ata yanga okotindika yango ndenge wana te sans pour autant ozwa autorisation na bafamille mosusu ya bato. Donc tozala même na mwa idée ya état de droit eza discipline respect na baninga mpe baninga barespecte yo eza na mambo ebele ezalaka te état de droit. En tout cas merci na bino moto ozali fidèle mpona kolanda émission Air de Vérité. Merci à trop na Doudou Quiz nde tokutani na bino na bandeko nyonso tu bozalaki fidèle mpona émission tokutani na bino mbala nsima mpona lelo tosuki wana. Ciao ciao ciao.